Bandeko napesi bino mbote na kombo na Yesu Masiya mwana Nzambe na bomoi. Ngai lisusu mama Deline na liboso na bino kosala video oyo pona ko partager makambo oyo nalingi to partager lelo na video oyo pona koyebisa bandeko nyonso oya Deline Télévision, bandeko nyonso o bolandaka nga o to partageaka makambo oyo eza spirituel. Nena yebisa bino lelo makambo oyo namonaki, makambo oyo esalamelaki ngai o namonaki yango nalingi na partager yango na bandeko nyonso o bolandaka nga o tozokende na le 6 avril. Tozokende le 6 avril eza le 6 avril eza jour oyo papa Simon Kimbangu abandaki mosala na ye. Nde toyokaki ke abandaki yango le 6 avril. Nde mama Mwilu abetaki ngonga nde babandaki kosala mosala ya Nzambe. Papa Simon Kimbangu atelemaki nde jour wana andimaki makambo okolo Yesu azaki koyebisa ye asala, andimaki yango le 6 avril. Nde lelo yango biso ba o tozondima papa Kimbangu le 6 avril eza ma jour moko ya feti monene pona biso ba o tozondima papa Simon Kimbangu. Yango na kosala video oyo pona bino bato nyonso o bolandaka ngai o to partageaka makambo oyo ya molimo, tozobondela ensemble makambo nyonso ensemble, donc tozo partager nyonso oyo Nzambe azotalisa. Donc Nzambe azwa lokumu mpona ngo tokenda kobondela, tobondela po tokende na makambo oyo na partager lelo. Nzambe amona biso. Tobondeli na komba tata pe ya mwana pe ya molimo santu. Nzambe na bomoi, Nzambe na bikamwa, Kolo Yesu Masiya, papa molimo santu tala biso toye liboso na yo. Ngai mwana o papa na fandi boso ya kamera o pona ko partager makambo o tenga na motema o matinga na motema na partager na bandeko na ngai nyonso balandaka nga na chaîne oyo to partager makambo ya molimo po ete bana na yo bazwa pe mayele oyo opesaki ngai. Yangwana Kolo na beleli yo molimo santu zana nga na video o za pe na bandeko nyonso o bakolanda video o papa yo moko molimo santu kota kati na mitema na bango yo nde o sosolisa bango lolenge makambo oyo ezali papa po ete nga na kokoka kopesa explication te epai ya bana na me yo moko nde oza me place molimo santu papa Kimbangu yo moko sosolisa bana na makambo oyo na koloba. Nzambe topamboli yo pona nyonso ozwa na lokumu papa sikete ozwa contrôle ya video o ngana loba te me yo nde oloba na telemeli o nyonso mabe papa o nyonso akoya pona koloba kosala mabe na video o papa akutana Nzamba mpuntulendo na bonde bona komba tata mwana pe ya molimo santu. Amen. Bandeko na ngai mama Deline pona ba obokolanda nga pona mbala liboso. Ngai mama Deline nasalaka ba video na chaîne oya Deline Télévision pona ko expliquer mingi makambo oyo ezaka mingi spiritualité, makambo eza ya spirituel yango nde to partageaka na chaîne oya Deline TV. Donc makambo eza spirituel eza makambo ona lobake okoyoka pe makambo su ona oyoka te na vie na yo okoyoka na chaîne oyo. Mais mwana mayele ayokaka pe a examiner a meki pe ka bondeli pe atali Nzambe pe tali sanga eza ndenge nini. Molimo santu oyo aza kati na biso ende muta sosolisaka biso makambo o muta zoloba eza vraiment bongo to eza bongo te. O makambo molimo eza tellement ebele, eza tellement munene, eza tellement donc makasi, tellement makasi donc mutu po a comprendre ngo eza pasi. Video o nazo ko isa bino de ato bukuta. Video oto obuta mikuwa ba o bakoka obuta mikuwa te. Heureusement je crois que bazala asute. Ba bakoka obuta mikuwa te na Deline Télévision. Bakenda na ba chaîne mususu wana oyo pende bongi na niveau na bango. Po na chaîne kwa Deline Télévision soko za na niveau spiritualité moko te et que aussi esimba te pona yo. Biso to abatu moko ya niveau moko bo ya spiritualité. Lokwa to za na niveau moko ya spiritualité makam na biso pe
ya spiritualité ezalaka na niveau moko boye. Donc po bato mokili ba comprendre yango eza pasi makasi, mais ba oto comprendre yango vraiment totambolaka ensemble eleka kitoko. Lolenge totambola ensemble vraiment ezoleka bien. Nzambe azwa lokumu mpona ngo. Pona na expliquer bino ezalaki tobandaki ba jeune na biso nazaki na bitumba makasi pendant que tozaki na ba jeune et prière. Bitumba ya molimo pe e manifestaki pe physiquement bitumba ebele o ezaki na molimo e yaki tina physique vraiment ezaki ebele o to lobela onka na batana ngo. Donc eloko na ina lobake na programme ki jeune et prière pour na mambo ya ba action de grâce ndenzamba baki ke to sala ba action de grâce to ba to sala prière ya action de grâce. Ya fin de l'année to bandaki yango le 1er décembre nde to yokanaki na bandeko nyonso o bolanda anga to yokanaki to banda jeûne et prière le 1er décembre. Le 1er décembre wana bandeko nanga to lali to lamuka na tongo ya le 1er décembre wana fallait ki to banda jeûne à partir ya butu ya minuit oyo ya les minuit ya le 30 décembre poto blamka lobi minuit ya nzambe na balbandeni. Donc minuit ya le 30 donc minuit to comme déjà le premier donc faut to banda donc le 30 wana déjà na minuit nango oto koma le premier to banda jeune na biso boyebi ndenge to programme ki yango pona ko sala jeune na biso ya action de grâce ko pesa nzambe merci lolenga comme si biso tina fin de l'année wana to sala ki jeune na biso wana siko programme wana to sala ki on bien avant na programme ki on pe na yebse ki pe bino ke to sala jeune. Après siko le to komeka le premier wana bandeko nanga na lamuka na tension moko impossible na lamuka pena na tension moko ya likolo tension mo ya likolo onga moko na comprendre ki yango te. Mais omoni na ba vie na biso bandeko so omoni likambo moko boy fa osala likambo bo likambo ngo coïncidence ko ezalaka te yo mona kate eza na ka coïncidence salami mais na mona ki on louche pourquoi banda nazaka na tension banda je crois na ba juin na ma tension pe matanga na juin na obetela bino na ba video ozoya ona olobela makambo oyo donc na ba juin wana na obetela bino ndeni ezalelaki na mataki vraiment tension makasi na kobetela bino ngo pona témoignage onga na za nango eza video ona osala bon toke nango kaka donc coïncidence penda pa nanga moko ezalaka te surtout so na tie likambo wana ka donc na tie penda kanga na bi pourquoi kaka le premier lelo obiso to banda mabondeli na laki bato tokotia ba prière na ligne tokotiaka tokobondela na ligne kaka na lakaki bato mais le premier wana na lamuka tension makasi siko le premier wana ezaki vendredi le premier wana to kote esenga siko futo za na retraite bande ko bolandanga bien na makambo o makamba molimo ezali eyaka na kimosuni bo biso nde muto to se randa compte te biso nde muto comprendre te ke makambo na vivre physiquement eza makambo ibandi na molimo nde eyepe ebandi ko manifester physiquement biso nde muto comprendre te bande ko nanga bolandanga vraiment bien na mambo na yebisa le 1er décembre wana o ezaki vendredi oto bandaki jeune na biso tozaki biso tozaki na retraite wana bandeko nanga tension e matinga de le premier wana kale na olamuka na tension moko impossible ba video on a tiaki le premier pardon ba prière on a tiaki le premier wana le deux donc ezalaki na se ya tension o boyo kaka penda tension o ke muto ko sipote te fo kende hôpital donc nazoka misisa kingo ekangami mutu kilo donc nazoka bizarre na omona nzoto na nga so toza ndeti exemple na 8 heures na omona ke 10 heures na okoma te na omona ke 2 heures du temps ebele pona nga pona nde nazoka na nzoto na okoma te mais nazosala effort na otelema nazotia ba prière nazosala effort nazotia telema na otia ba prière bandeko na yebisa bino bato tozaki na mo baza témoin na nzambe na likolo aza témoin papa Didier pa aza témoin na nzambe na likolo
donc na bande kotia ba prier na tia les premiers les deux wana na se attention o kaka attention moko likolo siko na juin na zaki na tension na juin o utole na juin kako eleki tension emataki nga na betela bino mingi bomoni ke monguna bandeko na yo mfuto zaka na secret na vie na biso na oloba ntango nyonso na bato tozala na bango bozalaka na basekele na ba vie na biso yomba ba makamba molimo eza makambo ebatamaka eza makambo baloba yango te bato ebe baloba na mama deli makambo molimo babimisa yango te mamba molimo so ozobimisa yango okoma faible bandeko na nga makamba molimo so ozobimisa yango okokoma faible oza makasi te bomoni ndenge na bimisela bino makambo oyo ya molimo nga namonaka normalement funa koma faible mpo nazodevoile makambo na nga nyonso nazobimisa basekele na nga bato bazoloka nga oyo baoya kotake nga bayebi deja position na nga ozomona ezalaka bongo normalement babimisa yango te bato ebele bapesanga conseil babi mama deli makambo molimo balobaka te ezala makambo masweki ya kobatama bapartageaka onka na mutu oyo oyebi ke ye mpe aza mutu ya molimo lokola nga nde bobanda kopartage makambo wana na bato mosusu bando teyaka bato normal bondo teya bato normal me makambo mosusu bokokotaka nango te me nga siko nakotaka ondire na makambo oyo nakokota te me nalobaka ngo eza plan ya nzambe oyo abongisa plan nzambe oyo abongisa azwa na ye neti nga mwana ye aexpose na ye nga ye moko ayebi modele abatelanga mpo nga nakufaka na yebisa bino nakufaka mpenza nakezonga na monde ya bato bakufa ozomona mpo so babundisi oyo na bitumbu eza makasi bakangi oyo na motambu moko babundisi oyo baozwa yo ozomona le bazwaka nga bongo nakufaka mpe nakufi mpe me nakozonga po nzambe moko azongisa nga na ndenge na ye donc na monguna satana akomprenaka te na nga mama Deline en tout cas nzambe asala makambo moko oyo ta mosusu na bato mosusu moto wana fa kufa pe tozangi ye pe na mokili o me na nga mama Deline nzambe asala autrement ozomona asalaka ne autrement na ndenge na ye poni ye moko mpo nga nalobaki na nga na tiki na nga na moi bitumba ngo eza makasi na tiki te nzambe abemanga na maboko na nzoto na ye bo amemi nga lokola bebe alobi sala naza na yo ozomona do yango na do nzambe ye moko atiaki nga nabimisaka makambo oyo mpo ayebaki ke bana na ye fu bayeba yango baza tellement étouffé baétouffé bango dala na molimo na bango moko bazokoka kosan sortir te il faut ezala ta na bato moko boye na koloba te nazaka nga moko so nabike nazaka nga moko seke wana pe mobulu kwa donc bazali donc nzambe aza na bato moko ayebiki babimisa na bango makambo ya basekele oyo ebima nango malgré bituma bango ezala makasi me nga moko nzambe naza na bato wana na otika bango te ozomona na otika bango te na ozala na bango babimisaka mpona bana na ye yango nayebisaka bato naza na bango nga botikanga na loba na nga babundisanga na faso babundisanga nzambe moko ayebi akutana na bato wana me bino bozalaka na sekele po yebi te mission na eza nini na mokili so oza na même mission lokola ngake obimisaka makambo oyo masweki makambo oyo akobomba yo obimisa yango polele problème te bimisa na yo mais soki oza na mission wana te mabe makasi donc yango wana nzambe azwaka lokumu mpo nango makambo mosusu omona olobi ke te naloba yango te so nalobi yango ebimisaka bitumba me nteme ematangaka ateba na nzambe moko ekobikisa ta mutu moko to mibale misatu bakozala sauve na nzela makambo oyo nde yango bomoni nga mama Deline nazoloba boye donc le premier wana le tosali ke tosala jeune tozaki na retraite na le premier nde nayebisi bino tension ezalaki nga vraiment makasi okoki koimagine te de na forçaki kaka na nzoto vraiment na force kaka nazosala mpe nzambe azosunga toyei kokoma le 3 sikoyo ezalaki mpo tozalaki na retraite wana le 3 sikoyo etombe dimanche wana sikoyo tokosala culte ndenge tosala culte normal après topanzani toye na bandako tozokontinue kobondelaka na ligne ndenge ezalaki bandeko na nga tokoma le 3 wana na culte tozalaki nga kutu nazalaki koyoka mpe mabe makasi pendant ke toza na culte wana ya le 3 décembre nando oyoka mpenza tension moko oyo okoloba mpe ke papa dide memanga na urgence mpona omona nazokufa
mais nakondima kaka nzambe autika ngai ta aza na contrôle ya nyonso nafandi kaka na osipote me nazalaki vraiment mabe so nayebisi bino nazalaki kooka mabe toyei kokóma na culture wana makambo boye elekai na culture wana oyo eza tellement bizarre monguna akotaka na ndenge moko okoki koimagine te makambo boye elekai na culture wana oyo eza bizarre donc eza lokola kaka naloba na mokuse ke nazalaki bapesi nga kaka parole ya suka mpo nakokaki kutu te natelema boye antuka nakokaki nanga te na ndoka mabe ti nazali na culture wana na forsai kame bapesi nga quand même parole ya suka nde ezalaka obondela na suka opesa communiqué puis oclôturer prière leka naleki ka nazwi miko makambo boye nalobaki ezalaki na ndeko moko na kati ya sali wana arépondre ngai arépondre mabe arépondre nga bien te namonaki on mpasi na motema koma nalobi kutata na ye mpe te nalobi mpe mabe te koma moto akoki korépondre nga modèle oyo na en plein kilti boye nayebi ke tosambi ya baeglize ebele ezalaka te epuis moto yango aza bebe spirituel te ke nalobake bon aza na ye na ayebi makambo ya nzambe te non ozomona sikoyo elekelaki nga nano ke koma ekoki kosalama boye moto aye arépondre nga donc moto arépondre odo olobi likambo boye bato mosusu kuta mosusu bakokaki kotiaka te mais bato quand même batiaki kame nasalaki ke na l'exemple mpo bato batia vraiment ka te donc olobi oza na chair olobi likambo boye moto moko afandi na kiti arépondre o mabe ozomona répondre o mabe ekamisaki ngai nano ozomona donc na mokuse na okota na o makasi te donc ezaka eloko moko na oloba mpo boyeba barisa monguna boyeba barisa monguna mpo monguna so alingi azwa motu azalaka bien préparé akoprépare partout mpo azwa motu ozomona nde sikoyo esalaki nga mpasi le tosisa mpe kiti ana okaki mpasi makasi nga pourquoi makambo boye ekoki koleka nalobai mpe mabe te pourquoi ndeko boye arépondre nga bien te arépondre nga mabe nga nazalaki na chair ata kutu soki nalobaki na ye so likambo nalobaki na ye alinga kozela nanu quand même mais na miso bato akokaki koloba boye te esalaki nga mpasi le toye prière à 15h wana le 3 prière à 15h nakoki kotiango te nakokaki kotiango te mpo na kutu tension te mais mpo makambo eleki na culte elekeli nga donc elekeli nga bandeko nanga so oza na souci oza na kanda oza na problème moko okomprendre kokoka osambela te kosambela mpe ya soli ezala moto azala na liberté oza na kanda te oza na souci moko te ozwi souci otia pa ozwi kanda otia pa omitiki yo kaka na nzambe nde omonaki okosambela bien sikoyo na telema likambo yango ekotaki nga na kati ebayesaki nga omona mpe ake nazalaki découragé voi même ya kozala na groupe na bato tosambelaka ensemble nde omona esalaki nga eloko molokwa kaka na panza kaka groupe yango topanzana mpe tozala kaka bato na bato kuna nazala kaka na YouTube boye donc na vraiment esalaki nga vraiment nayebi te momo tokobenga na français vraiment esalaki lokwa ko nini ezobima nga na français on peut kimaka bandeko nzambe donc ozomona eyaki vraiment donc namonaki na prière 15 nakoki kotia te na prière ya 21 ya 18 nakoki te ya 21 papa Didier moto asalaki yango donc ti toyei kokóma wana nazokanaka mabe na tension mais nazalaki un peu quand même nakoforce mpe nasala mais lokwa nazali daa na mpasi na motema na makambo oyo euti osama na culte ya dimanche wana nazalaki vraiment ngai te nazalaki bien te courage makasi ya kotia nini ezalaki te bandeko na ngai ezalaki te après toyei kokóma na minuit fallait natia prière ya minuit bandeko na ngai nakoki te tension ebandi su kobenda na lokola susu na makambo so eleki su na moi elekilinga su mutu esalinga su mabe makasi tension susu emati lisusu makasi oyo mo ozomona mpenza ke nzambe na nga oyo nini soki na meli nayebisi bino tension oyo esimatai nga na juin nakomaki soki kaka nayoki mwa lokwa na senti lokwa tension eningani nazwi ma ya kamba na mabele akamba nasangisi na ma ya mapamboli na obeta bino likambo ma ya mapamboli yango biti mpenza makasi oyo nasaleli video oyo nazwa mai oyo apompe normal 1 litre et demi nazwi mabele akamba moke natie na kati wana nazwi mai akamba moke natie na kati nazwi mpe mai ya mapamboli na nga moke
na tie na kati wana nazobetela bino makambo ya maya mapamboli nde tozoloba boye nde après sikoyo soki na bondeli nango kaka na meli ata nayokaki tension akomata le na omela yango kaka na bondeli ke ekomakisa tension esalaka ke ekitisi mbamo tension maya kamba na mabela kamba bandeko bonegija yango te nde sikoyo après sikoyo nayaki sikoyo koloba nga na bi soki na meli kobanda le premier wana le na osenti ke tension ezanga ya komata bandeko na nga soki na meli mai wana oyo natia mai ya kamba na mai ya mapamboli na mai na mabela kamba soki na meli yango eloko ebikisaka nga na tension ekomi komatisa nga sous tension makasi soki na meli yango na osenti lisusu douleur makasi mutu ebandi su kobeta doyo mo omoni mpenza ondire ozwi mpenza likaba mungole ondire ole likaba mungwa soki na nde kocomprendre te nga bi nde nini mikolo nyonso soki tension esali ndeti koninga soki nazwi kaka mai oyo nabondeli nango na meli na yo kaka bien tension ekitaka mbala moko bon sikoyo ndenge nini ekomi kaka eloko ebandeki kobikisa nga na tension ekomi omatisa nga tension nga mpe na ocomprendre te moka soki dule mpasi eleki namoni moyen te kisi mpe biso boyebi biso baoyo so namoni kaka moyen te nazwi mai wana bonde na meli okomata sous tension so ezalaki 18 ekomi 19 so ezalaki 18 tension ekomi osu 19 donc emati lisu makasi na ocomprendre pe te sikoyo le toyei kokoma na jour wana le dimanche wana na minuit nango naye nabondela natia priere na lini nakoki na nga te nakoki te nga bi nzambe naokoka te nabondeli ka nga mo mokie nalobi soki nalamuki na 3h nalamuka na 3h bo natia priere na lini nameki mpe sukola réveil soki ka réveil soki nalali na nga na kimia soki kaka réveil esone ba nalamukaka mutu oka pasi moko kingo ebandi kobenda no bandi oka mabe mwe osala eloko eza te nde mbala moko na 3h na mpe nabondeli ka moke nalali nde mbala moko nzambe abandi koyebisa nga bolanda bien nzambe ayebisi nga abi Adeline oza na tension makasi nga na bie tension makasi mpenza wana leka na sisika kobonde natika nabondeli ka nga mona fukami ka na okwana mpe obondela te nde mbala moko nzambe abandi koloba na nga donare makaki na fukami na okobondela te me nalali ya ofukama nde naye kosusumuka boye tokomi so ba 4 so ni nakoki te mbala moko nalali loko nazalaki kolala na salon na se na nsima natandaki kaka couverture wana ale nalali kaka wana dozoyoka mabe moko nde mbala moko leka na mitandi wana nde mbala mo nzambe abandi oyebisa ngai abi na nga Adeline ozoyoka bien te nga na bien naoyoka bien te tension makasi abi tension matio makasi nga na bi abi na nga Adeline babwakeli yo tension wana abi babwakeli yo tension wana mpo ozala makasi te na makambo ozosala na YouTube nzambe ayebisi nga bongo abi babwakeli yo tension mpo ozala makasi te na makambo oyo ozosala na YouTube kabi asolo alobi alobi ozalaka na mai na yo moko oyo obengaka mai ya mapamboli nga na bi na mai ya mapamboli alobi na nga boye alobi Adeline komela eloko mosusu te kosangisa pe mai ya mapamboli wana na eloko mosusu te zwaka mai no ya mapamboli bondela nango mela yango ayebisi nga pe lisusu alobi na nga makambo oyo elekaki dimanche na culte oyo mutu boye asalaki tangeli nga komba mutu wana oyo asalaki eza ye te abi eza ye te mutu asalaki bongo eza monguna mutu akotaki kati na ye eza monguna mutu akotaki kati ne mpo alembisa yo na makambo oyo ozosala ya bapriere mpo alembisa yo mpo okoka lisusu te bandeko na nga elekelaki nga bomoni monguna ndenge atravayaka amoni ke tozokota na bapriere wana ya bason de grâce ya makasi ayebi nde nalobaki tokoza makasi na mabondeli tobanda otia bapriere monguna asali ke ayebi ke ngami nazokoorganize makambo oyo il faut atake na source de source akotake eza ngai lere akotake nga moye bapriere elekaka bien makasi na YouTube eza te moye elekaka makasi na YouTube eza te asali ndenge nini
abwakelinga tension loko ayebi ke point faible nangi ezalaka tension sina loba yango ke tension etungisanga lokola ayebi ke point faible nanga eza tension azwi tension abwakelinga azwi wana sikoyo eningisa sikoyo nzoto nanga elembisanga sikoyo na nzoto moye nakoka kosala likambo eza te mpo nzoto ya maladi osala ndeni na nzoto ya maladi ozomona ale moralement mpe azwi lisusu ndeko wana monguna koti su kati na ye mpo aloba nanga makambo moko asala makambo moko aloba esala nga pasi mpo alembisa nga moralement ozomona donc asalaki nyonso mpo nazala ya kolemba mpo ete nazala makasi te na bapriere oyo nayebisaki bino ke tozokota bapriere ya 3 semaines wana oyo tosalaki na décembre wana ozomona nde sikoyo nzambe alobi na nga alobi ke Adeline yango wana mela nino mai na yo obengaka mai ya mapamboli mela mai no obengaka mai ya mapamboli bondela nango omela bandeko nanga leka nzambe alobi nanga bonga na bioke na omelango na butu wana nalali nanga tongo lere etalingi na etani na tongo na lamuki pe tension kaka mabe bandeko na wana zwa mai ya mapamboli wana na bondela nango non maladi eza guéri facilement lokola o mungu na bwakaka na monyango te so babwakeli yo maladi guérison nango ezalaka na facilité l'essentiel ka oza na directive nini oyo kosala so oza na directive te yango tolobaka bandeko na nga nalobaka nzambe akoloba na nga yebisa mutu bo azwa matungulu amela kobika pa mutu bo alobi matungulu même likambo mutu aza nango pa mutu mosusu akoloba ai pa mutu oyo alobi ai même likambo mutu aza nango pa mutu mosusu aloba tangawisi me bango nyonso baza na même problème yango mo nalinga te nazwi likambo oyo nzambe aloba mpona mutu boye nake nango supa mutu boye malgré bilo mosusu ezalaka so directive ya nzambe eza te nzambe akoyebake yo soki ofusalela mpe mayele na yo na mutu boye azali na même problème bosalaki boye bon tokende nango mpe kaka yo mpe salaka boye mais en réalité ezalaka fo kokota mabondeli kotuna volonté ya nzambe kotuna badirective mpa nzambe ozomona badirective mpa nzambe aloba pa mutu boye tosala ndenge nini nzambe aza ayebi banzoto na biso koleka biso moko ayebi makambo ezotungisa biso koleka donc ayebi ke pa mutu boye eloko boye so ameleke esala mabe eke touche susu place boye barene eza mpe makasi te ye amela eloko boye te ye amela boye eza bongo ozomona yango bandeko fu tosambelaka na nyonso tolanda bilandalanda te surtout na babiloko akomela oyo bakisi naturel oyo ifo toyeba tobondelaka nango makasi ndi siko bandeko na ngai ngasiku nakamwaki nalobi koma nzambe alobi na ngai namela mai oyo nga nabengaka mai ya mapamboli nasangisa na eloko mosusu te namelaka yango me mai wana nakosangisa yango jamai na te mai wana nasangisa yango kaka na mabele akamba na mai ya kamba soki nga muna mitunaki jour yango wana ngabi seigneur elingi eloba nini siko eske mai ya mapamboli oyo mai oyo nga na obenga mai ya mapamboli eza mai ya le 6 avril yango tokoma na le 6 avril yango nalobi ke nabetela bino makambo ya mai oyo nakoya na video mosusu na kosala na kopesa témoignage ya makambo ya mai oyo nakoyebisa bino ndenge nini makambo oyo nga namona na mai oyo ya mapamboli ndenge nini nayebelaki makambo ya mai ya le 6 avril ndenge nini elekelaki na makambo oyo tomona kobanda toyeba makambo mai wana le 6 avril kino lelo makambo nini oyo nzambe tomoneli yango na obetela bino mpo nga mama Adeline nalobaka na nga nzambe aza na ngai mpo nzambe ayebike nga naza mwana azoprotege ngai azopesa connaissance mo kati na nga eske nga moko na mwana nzambe non eyaka nga mo te ndeko mpo ozolanda nga yo mpo oza mwana nzambe yo mpo oza na mposo bénéficie na bolamu ya nzamba mpungu tolendo oza na mposo bénéficie nango yango nga nzambe expose nga naloba na nga nayebi ke nde naoloba boye nayebi te so boyo odetruire so mai na nga mapamboli nayebi te so bodetruire yango ndeni nayebi te so bosala ndeni ne wana mpenza toyebi te totalaka nde tokendela nango
ozomona do bandeko na ngai doki eloko nini ena loba Seigneur nganga. Ok, doki mai wana mai ya mapamboli wana nasangisaka yango na mai ya kamba na mabele ya nkamba. Pourquoi nasangisaka yango? Wana nzambe te mutaloba nasangisa nga moko. Nasangisaka yango pona nini? Po nayebi ke mai oyo mapamboli ebikisaka. Mai oyo mapamboli esalaka makambo ebele spirituel. Loko na yoki pe mai ya kamba na mabele ya kamba pe esala pe makambo esunga pe. Ok, nazo sangisa ngo nyonso esika moko. So na meli nazwaka kimia. Soki tension eningisi nga ponga melo na tungisa manango vraiment attention. So tension etungisi nga kaka nazwi mai wana na sangisi nyonso ka ande na lobi na bondeli nango na eloko eza porte za puissance ya malobo yo koloba mabondeli oyo kobondela nango ekoti mai ezwi action ekoti elati nzoto esungi. Ozomona siko pourquoi nzambe akende koloba nanga mai na o bengaka mai ya mapamboli kosangisa ne eloko mosusu te melaka yango po ozwa kimia. Gasiko na bandi komituna ngabi eske ngi loba siko nini mai ya mapamboli oyo eleki mai ya kamba na nguya? Ese mai ya mapamboli oyo eleki mabele ya kamba na nguya? Ubi ndenge ni? En tout cas bandeko mutu eshofaki nga na okoka ko comprendre te. Mais na moment oyo na comprendre mo muke mususu makambo mususu batu o baza ba problème moko lebo bondela pona bango surtout na batoto wana bango mo nzambe apesi ba directive abi asangisa mabela kamba na maya kamba te boyibisa ye pendant 10 jours amela kama ya kamba maya kamba kaka asangisa ona mwa mai ya pompe asangisa mususu azoba amela maya kamba ya pamba asangisa ona mai mususu te. Après 10 jours azwi maya kamba asangisi na mabela kamba do eza na ba directive nango oyo kosalela mai ya kamba na mabele ya kamba. Tozwa ka exemple ya mama na biso Abigail oyo nzambe abikisi bana 7 na sida à travers mai ya kamba na mabele ya kamba. Alobi pasteur oyo akimbangisa yebisaki ndenge ya kosalela mai ya kamba wana na mabele ya kamba. Mais lere ya ye na ndako papa Simon Kimbanga ebimeli ye alakisi ye lisusu ndenge mususu oyo ya kosalela mai ya kamba pona bana wana nde asali ndenge papa Simon Kimbanga alakisaki ye nde bana wana babiki. Nde bana wana babiki. Ozomona do epesi ngamba moko réponse ya question na nga na bande kotuna pourquoi nzamba lobi na nga nazwa mai ya kamba nasangisa na mabela kamba te. Nasangisa na mabela kamba te. Pardon, nazwa mai ya mapamboli nasangisa na eloko mususu te. Na melango na bondela nango na melaka yango ya pamba nde na koyoka bien. Bandeko na ngai nde esika nazwaki nasalaki yango bongo leka na meli bongo mai ya mapamboli mbala mo nayokaki bien wana tokomi le 4. En tout cas nayokaki bien à partir le 4 wana nde na forçai quand même kotia pe ba vidéo ba prière na ligne à partir le 4 wana bandeko na nga. Bitumbe yaki ko changer siko forme à partir ya le 14 échanger qui forme wana na obetela bilongo sima ndenge bitumba échanger qui forme à partir ya 14 wana échanger qui forme bilumu boyebi kometi na forme mususu ozotia ba vidéo penda eboyi nango ozotia ba vidéo eboyi nango eboyi pende boyi kokota yango sozo sala makambo na para nzambe o asolo ezaka na bitumba ba o bazana bango premier na tango midi poko atie ba vidéo atie boy bandeko c'est normal faut les kaka po nzambe wana ba obelela mabonde na bango mataka te ekoma na mpa nzambe te c'est normal sata kotika na bango na liberté batia na bango ba vidéo nde balingi basa ba prier na ligne nde balingi eza non na problème te eza non na problème te ozomona. Donc yangwana bandeko nanga le ozosala musamo na para nzambe o solo ozanoka na bitumba mais nzambe chaque fois azaka kolongisa mais bitumbe kozala pe komona na pe bango pe babeta maboko bakanisa balongi mais balongi te
ozomona do bayebaki te bayebaki ke ngai na ozala vraiment na tension oyo ya kolala oyo na kokoka kotelema te mais bakompranaki te ndeni mwa mwasi oyo apartir le 4 atelemi azongi makasi nzoka nde sekele mai ya mapamboli sekele ezalaki mai ya mapamboli bokomprendre sekele ezalaki mai ya mapamboli nga siko na bande koloba boye selo nga moko nzambe akonfirmaki ngai te lokwa na yokaka ke banganga kisi mpe bazwaka mai ya kamba banganga kisi mpe bazwaka mabele ya kamba wana siko na makanisi na nga na raisonnaki nga abi sike baloki nga mpe kaka na mai ya kamba mpo bayebi ke nga na na mai ya kamba bayebi ke na na mabele ya kamba mama de na na mai ya kamba na mabele ya kamba nde tobwakela ye tension azwa mai ya kamba na mabele ya kamba komela basali yango baseremoni na ndenge bakokaki kosalela kaka na mai ya kamba na mabele ya kamba ngo nazokoyebisa o ndeko na nga oyo oza na mai ya kamba oza na mabele ya kamba ozomela yango mpona maladi mpona difficulté kobetela yango ntangwa te koloba te mpa bato ke nga kutu kisi nange ekomaka ya mai ya kamba kisi nange ekoma mabele ya kamba kolobaka te mpo mutu wana so alinga loka yo azwa mpe kaka mai ya kamba azwi mpe mabele ya kamba deklare mpe maloba tozokaki banganga kisi bakendaka mpe kozwa mabele ya kamba na mai ya kamba kuna ese bakendaka kozwa mpona kobikisa bato non bakendaka kozwa mpona kodetruire bato bakendaka kozwa mpona kodetruire bato bandeko na nga naye kokomprendre bitumba na nga makasi bato bandaki kobundisa nga bazalaki na mai ya kamba bato bandaki kobundisa nga bazalaki na mai ya kamba bazalaki na mabele ya kamba bitumba makasi oyo nabundi nango na nini wana ezalaki bato oyo nakangaki bandoki mibale nabakisaki dendoki na vi na nga baza bakimbangise mama na mwana bandoki bango kuso basakani na otanga mpe bakombo na bango na YouTube so basakani na nga mama na mwana wana na otanga bakombo na bango na YouTube awa bango babundisaki nga na periode ya bajeni wana bango babundisa nga na monaki bango poasa na misu basala makambo moko physiquement nzoka nde bazwi mandat na spiritualité nyonso naka information oyo nga moko nalobaki na mwana nayebisi mwana ke toza na mabondeli mo makasi a partir le 1er décembre toza na mabondeli mo makasi boyeboye na explikaki ye nzoka nde ndoki munene jeune fille wana ndoki mwana wana naloba kutu jeune fille bon nobengaka jeune fille aza na moins de 40 ans aza jeune fille quand même ozomona nzoka ndoki munene na mama na ye baza bakimbangise so basakani na nga na kotanga bakombo na bango awa baza basambelaka na eglise kimbangise surtout ye mama bana kutu baza mpe bato kimbangise me bana ka nde bazala na bango ozomona baza bakimbangise babundisaki ngai bitumba oyo eyaki après de l'air siko bakoki nanu te na bamoni ke naza siko makasi apartir ba le 4 ana nakomi kotiaka bavideo yale bitumba mosusu etelemaki siko le 14 oyo eyaki na nzela mwana ana na mama ana na obetango un jour awa bandoki na mona baona Satan le diable quel niveau kindoki baza nango na mona bango bafandi réunion mama na mwana na Satan Lucifer bafanda bango misato na bimela bango wana na molimo non te nzambe oyo azali vraiment tosakana na nzambe wana te tosakana na ye te donc tozoloba likambo ma ya mapamboli nde yango nga siko na nde kocomprendre te ngabi pourquoi nzambe alobi na nga nasangisa ma ya mapamboli neloko mosusu te eloko nga nasangisa ma ya mapamboli wana ezali mabele ya kamba na mai ya kamba siko pourquoi nzambe aboyi nasangisa na mabele ya kamba na mai ya kamba na bande kokanisa me eloko emataki nga namonaki kete ezali fo yala bato o bazoloka nga wana no nazwi bitumba na mama na mwana na te bakimbangisi wana te no nazwi bitumba na bango te naye kokomprendre nga biseke bato baoloka nga baza na mai ya kamba bape na mabele ya kamba seke bazolobela makambo moko ya mabe babwakeli nga maladi epuis balobi ke mai oyo ekobikisa ye te basali baseremoni na ndenge na baformi na bango bayebi ke ata na milima ya kamba nabika te
ata na meli mabela kamba na bika te déclarer maloba na bango na nzela biloko o nga naza nango yango soki ole nazomela yango ole bikisa nga ekomi kobakisa su maladi na nzoto na nga ole bikisa nga ekomi kobakisa su maladi na nzoto na nga na komprenaki te yo bandeko tosambelaka makasi totambola na obanga nzambe okozala na mai ya kamba okozala na mabela kamba na ndako na yo toyebi ke bakimbangise bazanga mabela kamba te bazanga mai ya kamba te mais est-ce que bazala na bitumba te est-ce que bazala na maladi te bazala nango bato baloka bango bayebi ke ye aza kimbangise aza na mai ya kamba aza na mabela kamba bakoloka o mpe na eloko oyo osalelaka bayebi ke yo nde bakoloko baotio maladi okokima na mai ya kamba okokima na mabela kamba yango mpe bakosala kaka mpo yo ozala na ndeko moko abenganga jeune fille moko boye azobela maladi mikakatano makambo ebele tosoli na ye wana aexplike nge esaki nga mpasi makasi na ye bise ndeko zwa mpe mai ya mungu asukola mpe na mai ya mungu babi te mama Deline biso to bakimbangise tosalelaka mai ya mungu te biso tosalelaka mai ya kamba nasukolaka na mai ya kamba aboyi kosalela mai ya mungu alobi ya kosalelaka mai ya kamba akosukolaka na mai ya kamba ngabi me osalelaka yango deja banda kala non osala yango te ote nasalela yango banda kala bongo siko obengeli ngai nini mpo na bitumba ti oza bitumba makasi mama Deli ba problème boye oh mais yo siko nga nazoyebisa yo zwa kasi mai ya mungwa bondela nango sala boye sukola nango ala pri zwa bapisom mpo nga na kopesa yo obanda kobondela nango te mama Deli bapisom nazozwa atangenga mpe nazaka mpe na bapisom mo anatanga apisom boye natanga yango me nga nasukula nde mai ya kamba nosukulaka mai ya kamba nga bikontinue nga fosa te so na biso likambo boyi na fosa mutu te ozomona yango nazoloba ke okoza na mai ya kamba oza na mabele ya kamba ntango na obanga nzambe mpe bondelaka mpo bato oyo babundisaka yo bayebi ke oza na mai ya kamba bayebi ke oza na mabele ya kamba bayebi ke mai ya kamba na mabele ya kamba eza très puissant bayebi ke eza très puissant bayebi ke le bango babwakelo maladi yo kozwa mai ya kamba okomela yango obika fo basala mpe cérémonie na mai ya kamba wana fo basala mpe cérémonie na mabele ya kamba na mpo eza eloko eza naturel nzambe ayebisaki nga lobi mabele mai mungwa babiloko ebele doso ozwi surtout mabele na mai aexplike ngango mingi na mai ozwi eloko eza naturel bandeko na ngai odeklare maloba so déclarer malobo eza positif ekomema mpe makambo eza positif na vie ya mutu so déclarer maloba o eza négatif ekomema mpe makambo négatif po yango ezozwa ka puissance ya maloba esali action na puissance ya maloba wana nasi bozo comprendre mam na oloba yuza na mabela kamba banganga kisi bazozwa mabela kamba bazozwa mai ya kamba le azo déclarer nango ayebi ke mutu wana aza mabela kamba aza mai ya kamba azwi mpe mai ya kamba na mabela kamba déclarant maloba abindinga na obwakele maladi ata meli yo mabela kamba abika te au contraire batise sous maladi ata meli yo mai adéclare maloba négatif bandeko na nge esalama wana nzambe te mutu ayebisi nga bolimbisi mpo nga na kosala erreur mais o nga nde na comprenaki pourquoi nzambe alobi na ngai namela nasangisa mai ya mapamboli na eloko mosusu te do eloko mosusu yango elingi oloba mai ya kamba na mabele ya kamba nasangisa yango te na mai ya mapamboli abimela bolimbisi melaka mai ya mapamboli ya pamba nde na comprendre bato babundisanga baza bato oyo baza na mai ya kamba na mabele ya kamba avant namona mama na mwana na ye bakimbangise wana avant namona bango avant bitumbe ya po wana toza bale 4 bitumba nange komi na bango bale 14 le 14 décembre nde na komi siko kobunda na bango na mama na mwana na baza bakimbangise ozomona dona mpuse lo na ina loba na video au concert liboso na opesa bato oza na mai ya kamba oza na mabele ya kamba kobetela yango bato te eza eloko no moko bombi na yo sekele na yo so oza problème no mwana aza problème ozwi yango bondeli opesi mwana po bato oyo ozobondela ozoyebisa oyebi te so baza na bantene na bandako na bango antenne wana ka nde bozosolola wana ememi mbala moko information nde kutu mwana nazobika
azobika nde na mai ya kamba ya solo mai ya kamba bakolukisa mai ya kamba na mabele ya kamba bandeko na nga bakolukisa ngo mpo badetruire bato ozomona bakolukisa ngo mpo badetruire bato na nzela nango do yango fo bombaka mai wana eza mai moko nga nazalaki soki tension kaka ematinga nazwi mabele ya kamba mai ya kamba nasangisi na bonde na meli naokimba mo kimia me lokwa naza biloba nayoki koloba na YouTube awa ke tokomi na mabele ya kamba mai ya kamba boyeboye nde yango wana basalaki siko eloko ke mai ya kamba na mabele ya kamba ebikisanga te nzambe amemaki nga na mai ya mapamboli oyo nazobetela bino siko likambo ya mai ya mapamboli tozokende na temps oyo bakisi ekobeba epuis makambo mosusu nde nalobaki na banda kolobela ngo kaka mingi na bakiti na biso badimanche baoyo bookota na kiti ya dimanche nde bwanda oyoka makambo mosusu kuna nalia tosalaka bapriere mpo nayebi ke bato nyonso bakotaka kuna te bato mosusu bayokaka kaka bavideo boye bayoki kaka me kuna nde eza bato oyo tozosangana na molimo toza foi moko mpo so boza foi moko na moto wana te bokokosambela ensemble na moto wana te do baoyo bazosambela na biso ensemble na bakiti na biso ya dimanche na mabonde na biso bajeune et prière oyo tozosala bango nde toza foi moko makambo ebele tobanda kopartage yango tosali mbelile tosambela to na kati ya mabonde kaka na bwakeli bino likambo moko wana ke tala tosala boye tozongisa boye tondosala ngo mingi bon toyebi ke banguna mpe bazanga te partout banda kokota mpe kaka na bapriere wana me tondo tia moto makasi ebomaka matoi ya bato nyonso bakoyoka biso toyebi bapriere oyo tosala toyebi bapriere oyo tosala mpo makambo ebele tondo partage kuna mpo na nini ya liboso nano biloko ya bana bato tokomi na systeme ya biloko ya bana bato topesa ngo bambwa te biloko ya bana bato topesa ngo bambwa te fu topesa ngo kaka bana bato ya liboso no yango wana ya mibale ya mibale tokosala mpona ya mibale kuta eza nini na bosena osene limbisa ok ya liboso eza bon biloko ya bana bato topesa ngo bana bambwa te ya mibale eza ke mpona ke monguna azwa information te po azwa information te mpona koluka kose protéger ozomona mpona constant na sali le naosala bavideo boye bato ebele baotala ngo bato ebele baotala bavideo mpo bayoka na bango kaka bamisu pa curiosité bamisu bayoka mama Deli nzambe alobi nini mpa na ye malgré bandimaka na bango nzambe na ngai te kimbangu malgré bandimaka na bango ye te me bayoka na bango kaka meme ozomona me eza na bato mosusu balandaka mpenza mpo bazokomprendre mambo yo ozoloba mpe baondima ngo bango wana mpe mingi toparticipaka na bango na bapriere ozomona bango wana mpe toparticipaka na bango na bapriere na bajeune priere na makambo na biso tozosala ya bonzambe wana do basala kala mingi te chaîne oyo ta mosusu bamessage boye ezala su te naoyesa bino bamessage boye ta mosusu ezala su te ezalaka bapriere bamessage ezoyaka na kati ya bapriere leka toobondela boye bandeko nzambe atalisaki nga boye nzambe alobai boye ok c'est bon kasi tobondela mpo nango ekala te ezala bongo ozomona mpo eza na temps oyo tolobaka biloko ya bana bato topesa mosusu bana bambwa te ozomona mpo le naosala video boye na bana bambwa bazoyoka bana bambwa bazoyoka message oyo bango mpe baoluka mpe ma ya mapamboli problème te baluka na bango tozosala na bande koloba nga bi est-ce likambo mai o naloba ngo to naloba ngo te bato mosusu nazala na bango babi mama Deline ozala tellement na bitumba makasi mama ya mapamboli oyo bomba ngo kaka mpo na biso moko koloba ngo te nga mo mpe nabaki boza na raison makasi mpo so tolobi yango bando bundisa nga travers ya mapamboli mais naye kotala nga bi te nzambe azali pourquoi totika bato le 6 avril oyo elekaka na ninga naloba ngo avant le 6 avril nalobaki yango te oyo sikoyo na bi funa lobango lokwa tokomi na mars tozokende na le 6 avril do yango sikoyo nazoyebisa bino yango nakosala video oyo ezoya nsima nde nakoexplike mambama ya mapamboli ndeko na ngai oyo ozolanda nga ndeko Adeline TV oza na besoin ma ya mapamboli na ndako na yo oza na besoin ma ya mapamboli mai wana eza mai ya le 6 avril nakoexplike bino lolenge nini nazwilaka mai ya mapamboli wana le 6 avril nakoexplike bino mai ya mapamboli wana esalaka nini lolenge nini namonela makambo nga namona na mai ya mapamboli wana donc vraiment nzambe azala na bino nzambe azala na moko na moko yango na ndenge na partage yango na bino bandeko nyonso oyo bozolanda ngai makambo oyo babitu kala mingi te tozala su na kisa komela te
makambo oyo yango wana tobanda kolobela ngo supenda boye te po na yoki pare ke balobi lokwa nga naza ba video be batindeli nga makambo bakisi ndenge bebi nde bakati bato makolo maboko ebele na tamu keka oyo toza nango ekaka ya 6 mois badega eza ebele me baboyi badorte ebele bakomi koreklame bazosilika mpona likambo bakisi ndenge eza kobeba ezodetruire basanta bato me balobi ke badorte oyo bakoloba makambo mpona bakisi eza kobeba baza na 1 année de prison pe amende ya 15 000 donc baopia bango amende donc yango biso pe baoyo tobandi na biso tobi biso tokoloba na biso yango me na façon moko boye kaka na bato moko boye ozomona tozana donc naza kutu pe mutu moko na raisonner pe mpona kaka bamakambo ondo ezokendela na osala groupe WhatsApp wana ekozala kaka mingi bato topartageaka na bango bato oyo bakotaka bapriere na biso na ligne baoyo bajenaka elongo na biso baoyo babondelaka elongo na biso baoyo wana bango nde tokozala na bango na groupe WhatsApp wana donc eza na mutu te aoyebisanga mama Deline kotisanga na groupe WhatsApp na onga moko na bandokotisa bato donc so omoni kaka mama Deline atindeli yo lien moko kota na groupe WhatsApp seke na comprendre ke yo oza elongo na biso o comprendre seke na comprendre ke te oza elongo na biso donc eza mingi bato oyo basalaka bagene et prière na biso elongo o basalaka bagene et prière na biso elongo nayebi lolenge na oyebaka bato wana nayebaka bango donc nakotindela bango balien bakokota na groupe WhatsApp wana le groupe WhatsApp wana toza na liberté ya kokabola ba video ya kokabola makambo ebele ba partage ya makambo ebele o nzamba koloba ekozala kaka bongo o boye ndeti naza makambo susu etali mamba bakisi o batindi nga ba video me moyena tango ezate pona ko protéger chaîne YouTube oyo moyena tango ezate do bakisi ebele eza kobeba to mona ba dégâts grave ekokoze na banzoto abatu yango yonde kozola nanga ya Deline Télévision ozana besoin ma ya mapamboli ozana besoin ma ya kamba ozana besoin mabele ya kamba mais lero ozozwa mabele ya kamba na yo na nini kolobetela ngo tangwa te oko partage na muntu oyo yebi ke uye penda to partage na zana kondima ke ye aza mwana nzambe aza penda mwana nzambe wa solo ye wana nde na ko partage yango so pe nazana maya kamba na ngebele na mabela kamba na nga na pesa ta muke po maya kamba ta muke ekosala nango ozomona eza surtout biso bato toza musika nzamba yebi yango mona makambo ebela biazwa mai asengisa na maya kamba muke amela azwa maya asengisa na maya kamba muke apirige biso nzamba loba bongo mukomsu nzamba bina mutu moko apirige maya kamba ya pamba asengisa ne loko tenga mona ba nzambe maya kamba esila maya ndenge nini o nzamba lobi apirige ko pirige senga pompi mubimba siko maya kamba pende kende pompi mubimba boy ozomona mais heureusement nzamba pesa e condition soki eloko wana eza na niveau boy azwa maya kamba ya pamba apinzo maya kamba pe bapirijaka ngwe biso nzamba loba apirige maya kamba ozomona eza mingi surtout na ba situation nati na loba nte okozomona voilà donc nzambe aza nzambe ayebi yango na bandeko ya Deline Télévision lero okute na maya kamba mabela kamba na ndako na yo zala nango bomba yango batela yango vraiment so situation eza nango ozomona eza nango normal kobebisa ngo te na maya kamba so mon situation eza makasi nde ozwi maya kamba bondeli nzambe osali nde okoki kosala nzambe apesa ba directive akoloba kezwaka maya kamba nde ba directive musu apesi bato musu awa alobi boyebisa bayebi azwa maya kamba pendant 10 jours amelisa mwana kaka maya kamba ya pamba asangisa na mabela kamba te 10 jours amelisi mwana maya kamba wana après 10 jours azwi maya kamba asangisi na mabela kamba nde akomi komelisa ye tongo pokwa ozomona donc vraiment directive o nzamba pesaka esimbaka ozomona de maya kamba kozwa maya kamba ozomelaka bongo ta muso ozobika te oyebi te pourquoi nzoka nde fo banda na maya pamba ta musu fo banda na mabela pamba eza na musu mabele fo tia na mai eza na musu omona lobi mabele azwa kaka tia na lolemo azwa ka mabele tongo pokwa bonde na mabele atie na munoko na ye
alion nde tolia mabele alion do nzambe moka yebi ndenge azotindela biloko wana biso tozotosa kaka tolobi nzambe abizwa mabele akamba sala bozongisa boye ozomona de nzambe azwa lokumu mpo nango aza telema malamu mingi yango kana ndenge na partage na bandeko nyonso na kosala video na koexplike bino ma mapamboli tozwa ndeni oyo eza makambo ya kobukuta mikuwa eza makambo ya kobukuta mikuwa eza te ko nalobi ke mai ya mapamboli eleki mai ya kamba na nguya non nalobi bongo te mai ya mapamboli eleki mabele ya kamba na nguya nalobi bongo te mais nga elo nga na yebi ke na situation na nga nzambe ayaki koloba na nga nasangisa mai ya mapamboli na eloko mosusu te eloko mosusu yango eza mabele ya kamba na mai ya kamba ayebisa nga namelaka mai ya mapamboli ya pamba nasangisa yango te na eloko mosusu nde nasalaki yango mpe naokaki mbala moko kimia ekotaki na sante na nga tension etikaki na ngonga ozomona etikaki na ngai vraiment nzambe azwa lokumu mpo nango yango moni na ngai na explike bino mpo na likambo ya mai ya mapamboli tozwa yango le 6 avril donc yango nazo koinvite na bandeko tosala bagene et prière toza wana toza oyo telefone mosusu date nini bozala natala date yango nazoyebisa bandeko nyonso oyo tosalaka na bino bagene et prière toza na gene et prière tobanda yango mercredi le 3 avril mercredi le 3 avril le 4 avril le 5 avril tofongo le 6 avril donc eza gene moko ya 3 jours donc tobanda yango donc eza le 4 le 5 le 6 donc na butu ya le 3 po tokoma le 4 donc tobanda yango le 4 donc le 4 wana tozala na gene et prière le 4 le 5 tofongo le 6 na 18h tofongo na le 6 na 18h donc tosala 3 jours donc le 4 le 5 toliaka ati le 6 le 4 le 5 toliaka ati le 6 avril na 18h nde tole nasi tocomprendre wana eza sujet na biso tobondela nango tokota mabondeli mpona kobondela mpona mai na biso oyo tolingi tozwa le 6 avril mai na biso oyo tolingi tozwa le 6 avril na koexplike yango mai oyo tokozwa le 6 avril na koexplike yango nasi boyoka yango kaka nde nalobi ke toyebi nde tosala donc bobongama deja epuis eloko nasenga na bandeko nyonso oyo tosala na bino gene yango nasali yango deja bien avant boyeba ke le 5 butu ya le 5 na butu ya le 6 kolala place mosusu te lala na ndako na yo lala na ndako na yo kolala place mosusu te butu ya le 5 mpo tokóma le 6 lala na ndako na yo soki osalaka na butu senga nzela na mosala na façon nyonso osenga ozala na ndako butu ya le 5 mpo totani ya ntongo ya le 6 ozala na ndako ozala libanda ya ndako na yo te zala na ndako epuis avant 23h ezala deya na ndako asala effort avant 23h ozala na ndako na yo toyebi makambo oyo tokoloba toyebi makambo oyo tosala topartage yango na video oyo ezokoya ananonse ka deja ke tokozala na jeûne et prière à partir le 4 donc le 4 donc na minuit ya le 3 donc le 3 wana na 23h lia na yo mela na osala nyonso elingi mais na butu ya le 4 toza na jeûne journée ya le 4 tolia te le 5 tolia te ti toya olia le 6 na 18h mais okomela ta à partir de 18h okomela mai ou bien okomela te okomela ka eloko eza liquide okomela pe le mais kotia lipa te donc pendant 3 jours wana donc le 4 le 5 le 6 donc tokomela tozaka bato ya omelaka eloko oyo eza liquide te ou bien jus ou bien mai ou bien fruit oui ata fruit mpo kolia na fruit oui totia fruit okolia mais kolia yango tokomela ezaka à partir ya 18h à partir ya 18h eza te ke moi ozomela au moins santé nde epermettre oke omela
problème à santé permet toki omela olia mo eloko nde kaka tosalaka kohésite te lia mwa eloko me yebake na kolia na quantité ya moke mpo naza na gene na nga nazoliaka mpo na omela kisi mpo na boyeboyeboye. Donc c'est ça eza kaka mpo tokobondela mpo na bamai na biso oyo tolingi toconsacre mai na biso consacre mai na biso wana ya le 6 avril nayebi nde tosala na mai wana nzambe asunga moko na moko to na asasi na pesi des programmes oyo tosala mpona tozwa mai ya mapamboli wana. Donc ezalada na mai na yo neti nga na otia combien na otia nini wana pake wana ezalaka 6 na kati okotia ata 12 donc mibale okotia ata 18 okotia surtout famille nombreuse bokotia ata 4 paquet ya mai ekipa nango te ata 4 paquet ya mai tia na yo bandeko na nga na koyebisa bino makambo mpona mai wana yo na bi oyo eza mamba obukuta mikuwa o bakolobake mama deni akomoloba na bato bamai mitali bino biso toprogresse biso tosala mpo makambo ezoya lobi moto akebeta ya moninga porte aza te moto akesenga lisungi mpa moto aza te. Donc yo moko na moma oyo tozose préparer déjà bien avant na molimo nzambe apesi nga bakisi abina nga kende kokota na pharmacie mpo bato babika soko pharmacie nini okekota edayele nga mona lamuki bona mona bakisi onte na maboko nanga na mona nga bakisi onte bona maboko ta mosusu ezaka makambo na oyebisa bino o mai mapamboli na oyebisa bino o yango nde ekozala kisi na yo bandeko na nga yango ekozala kisi na yo yango ekozala doki bandeko na ngai seigneur nzambe asunga biso mama pamboli oyo na oyebi biso yango ezala kisi na yo bandeko na nga yango ezala kisi no lero ozwi décision ke na olanda mama Deline makambo azoloba ya mai na otia mai nzambe noloba na video ezoya wana na oloba me badirective mosusu nde nalobi topesa yango boye te topesa yango kaka na bato tokotaka bagene e prière na bato toparticipa na prière ya dimanche bango wana nde badirective mosusu topesa yango ozomona eza vraiment bongo nzambe azwa lokumu mpona yango inédité koki yango kana ndenge nasala bato ebeye bocomprendre video oyo te mais Saint-Esprit asunga bino bocomprendre video oyo bocomprendre yango ndeko na nga oza na besoin mai ya mapamboli na ndako na yo oza na besoin mai ya mapamboli na ndako na yo ngam na oyebi so oza nango besoin nana mai ya kamba awa tout justement nana mai ya kamba na mabele ya kamba si nabongisaki bozala nalakisa bino bapake si nabongisaki na ke na poste nazoluka kotia yango ezoleka te ezosimba te bozala nalakisa bino yango oyo bapake moni bapake ya poste yango natie mai ya mapamboli mabele ya mapamboli na yo mai ya mapamboli mabele ya kamba mai ya kamba mabele ya kamba mai ya kamba na mafuta yango natie te yango ezo eboyi yango natie te yango non yango bomoni bapake natie bapake okuna sombi déjà cher na futela mbongo mais nazosala ezosenga nga na déclarer liboso natindaka na ngango na déclaraka na nini na impôt na nini babenga nini na déclare nasala déclaration mpo omona eleki mais olia na yosala déclaration ezoboya nasala boye ezoboya na nazongisa boye nalembi kutu yango naza nango bato oyo bosengaki ngai mai ya kamba na mabele ya kamba na bongisi na ngai yango mais ezoleka te na poste nayebi te soki eza poste na biso oyo moto eza manevre yo na bina meka nyonso na baposte mosusu ta mosusu na baposte mosusu ekoleka nango nayebi te soki ezaka manevre monguna to ndenge nini mais problème ya nango te mai ya kamba so oza nango na mabele ya kamba sava mais tozokóma le 6 avril nazokoassire yo so oza na mai ya mapamboli so oza na mai ya mapamboli ata oza na mabele mai ya kamba na mabele ya kamba te nzambe ozala nao ayebi kozwa mai ya kamba na mabele ya kamba te nzambe ayebi ke kozwa mai ya kamba na mabele ya kamba eza facile te kozwa yango eza facile te nga kutu nde nazalaka so bato basengi nde natindelaka bato boye
Omota msuna bi ina utinda sulte mais lo mokati nange lobaka pourquoi nzamba au pouvoir ka ata soki sili nango nzamba ebindenga osala po ezoruta musika yati awa eza facilité ozomona do yango yo na kokaki te mena osaka ifo na tindela bino yango bandeko nyonso bozela mama Deline tosola na mpona maya mapambo mpona maya kamba na mabela kamba na bongisaki na ngango me ezosala manevre mpona koya yango moni tokende na maya mapamboli bongisa maya mapamboli opianga raison oloba nzamba pambola mama Deline oloba ngo na oyebisa bino ya solo na oyebisa bino ya solo lero bandosela maya mapamboli o nga na olakisa o na oyebiso ndenge osalela pozwa maya mapamboli antuko oloba te nzamba pambola mama Deline ebele boloba na minoko na bino nzamba pambola mama Deline epi nzamba oyoka pa opambolanga ozomona c'est ça nga mona zoloba na nga boye na ebite ese po baloka na maya pamboli ba osani mama pombo eza mai o nga ya nga moko na ndako na nga bozwango nil part ata bozeli mbule bote ebeta bozwa mai bokomisa mai ya mapamboli ya mama Deline esimba te po mai ya mapamboli wana eza mai na nga moko ya ndako na nga moko ozomona dona na eza si vraiment nayebi te wana biso ba niveau to obondela mpona mai ya mapamboli wana yo Lucifer yo Satan le diable yo démon yo ndoki ya famille ndoki ya ni oya kolokela nga na mai ya mapamboli na nga na ndimi te ke esimba nayebi te me na ndimi te ke esimba ozomona mai ya kamba boyebi place boke kozwa mabela kamba boyebi place boke kozwa ngo boyebi me mai ya mapamboli bozwa ngo wapi mai ya mapamboli bozwa ngo wapi siko biso ba o siko toza siko mai ya kambe yali mabela kambe yali ma mapamboli pe yango siko bozwa siko ma mapamboli wapi nzambe moko bananga Deline mai no obenga ma mapamboli po nga mo na pesa nkombo ma mapamboli nzamba loba te ke za ma mapamboli nga moko na pesa nkombo nga bi papa dide mai o to bando benga ma mapamboli to mo benga ma mapamboli nzambe peso kai ko loba nanga lo Adeline mai no o mapamboli wana mai no oyo benga kalba nanga mai oyo benga ma mapamboli zo ango sala bozongsa boy na salika na mai wana mapamboli na sali ozomona nzambe mokuta loba nanga abia Deline bozo mela mai mapamboli mabe kokoma teti le 6 avril et si l'avant bomela bosela onka muke boyboy ozomona doki vraiment eza biloko oyo eza lokwa richesse moko oyo nzamba pesanga o nzamba penga na obenga na benga ngo eza richesse o nzamba pesanga bomengo o nzamba pesanga ya mai mapamboli mena mutema bolingo nga na zana ngo na lobi te na partageons na bino bandeko nanga Deline télévision na partageons na bino bandeko nanga ezotu biloko normalement fallait pas na sala on a vidéo boy fa na zela ko mona ba kit ba dimanche wana kana bato to kota wana na ba kit wana toza so na tali toza ba 400 ba 400 oui ba 400 penda otokota kana Deline télévision ope na yebi do ya un groupe nanga na osa ya WhatsApp ezaka 400 personnes ezaka ba 400 do bato ka to ya kana bino elongo bangwana bakokota na groupe wana po nga monde na comprendre que auto ya na ye nga monde na comprendre pe na obonde nzambe to komi na temps obile ya bana batuto